beaucoup, fidèle internaute de partout où vous nous suivez. Nous sommes sur Dada International TV. Balobi chaîne na bino, ya biso, ya biso nyonso. Abonnez-vous massivement sur Dada International avec votre humble servante Dada International. Saka mbongo elia maramukolo moko te. Nous sommes toujours là à la recherche. Il y a information, il y a artiste na biso musicien, to misana ko yambela bino, ba chroniqueur, ba comédien quand ndenge tozalaka surtout ceux besoin na besoin ya ba news, bo s'abonner davantage sur Dada International TV kaka ndenge ezalaka babi bozwa baimage bino moko botala kaka Jansi Ndongala ye moto aza na nsima caméra apesi baimage oyo na montage eza na Hervé Chinois Noir. Merci beaucoup, merci na bato oyo nyonso basoutenir biso partout dans le monde entier. Nous sommes là avec Leketchou, Leke Leke. Quand je parle de Leketchou, tout le monde maman équipe nationale, tout le monde maman Leke TV. Ye nde lelo nasepelaki azala invité na nga oyo tobeta bamasolo par rapport tolobela tout sauf rien. Bonjour Leketchou. Bonjour Dada International, balobi mototo wa Kisangani apendaka hivi hivi hivi. Tuko hapa leo na Dada International, tutafanya leo émission, tutasema yote leo hapa kwa émission ya Dada International. Batu yote Bulaya, batu yote mnapendaka Dada, mnapendaka mie Leketchou, s'abonner au Dada International. Iko site moko ya kitoko. Vraiment, merci beaucoup. Le message est vraiment passé. Vous appelez Mswahili? Ouais, niko Mswahili, nasemaka ya Kisangani. Ah bon? Ya kweli. Ah, ouais. Lokele? Lokele ainongo lokele lokele tuta tuta ainongo lokele. Vraiment, ça fait énormément plaisir à ma maman chérie, mère top qui doit mboka moi ça génération na ba bébé Autriche baza ba génération na ye. Merci beaucoup na été émission, ça déjà plaisir na ba fan nyonso balingaka Leketchou panda boni boy nouvelle nini ezali? Ouais, kitoko komona yo lelo na Dada International, chaîne moko ya bien, chaîne moko kitoko oyo lelo elanda na makambo na nkombo na yo ezokende mbala moko bien. Dada International, nayebi ke bato bi baomona yango, bakotala émission noko bajogo Kabongo Kasongo. Il est tellement mignon, il est tellement douce, il est tellement place ça vendre, il est tellement très bon, très bien. Il s'appelle Kabongo Kasongo. Sans oublier na Trésor Chimbalanga. Trésor Chimbalanga, talaka na ngai, osimbeli nga mbeli to nini, wana na maboko na ngai. Chimbalanga telema. Il est mignon. Voilà. Ouais. Merci, Leketchou Bonichey. Oublié Chichi Chibola Chibola, ce qui madame moi ça mbongo Chichi Chibola, Serge Nketo de Bundes bien Ingrid de Greta. Eh, on a bazala zara trop ba pas film apoya. Voilà, boni masolo chaîne. Ouais, ma chaîne, ma chaîne évolue bien. Bato baotuna nga Leketchou, tomonaki otiaki déjà voisin ya mwasi na ngai gag ekotaki, bamonaki mpe Dada tijouaki, bamonaki mpe Karine ya Mado, bamondir bato ebele bapede nada bankila bagroupe na nga ya Leke Story. Si chaîne évolue nango bien, mais badifficulté eza ebele. Pour le moment nano na caméra te, oui. Ozanga caméra? Chichichi Bolaza. Ah, question otuninga tania mabe ndema batuninga yo ozolela caméra. Toza raison. Yo tozolela, yo olela caméra tu moi. Chichi asenga baprojet ebele, chaque aide nga trop na makambo ebele. Eya so Dada omoni déjà so oza na mobali no Dada bolala mbetu lelo position oyo moi aloyi boluka bochange neti Chichi Bola. C'est une sœur à moi, c'est ma sœur, alingaka nga na mingi, aide nga mpe trop na makambo ebele. Chichi Bola ebele, Chichi Bola ata dafi mo ayebanaki déjà mpe mosusu bayebaki ete bayebi mpe na occasion parce que Leketchou abelela komoni aloba makambo ne, mais Chichi Bola so awalaka nga d'ailleurs ebele billet to voyager po toke Paris France les 20 ans, c'est Chichi Bola moto abimisa mbongo na ye osomela billet. Vous ah, toyebaka jour au jour bientôt là. Cynthia Wadola akangami na mapata ti lelo, azokita te. Place akitela ezoyebana te parce que so azalaki na poto, ata so boya asala video, bato baoyebaki aza. Nazongela na wana eyaka ke bato baede nanu nga Leketchou chaîne. Vraiment yango nazosenga vraiment na bato baede nga makasi mpo na chaîne, basunga nga parce que naza na matériel te. C'est ça. Dada elobi na obengo Dada ya tourne, epesanga matériel lelo opesinga lobi nga monake tournage, nakoyamba alendele, nakoyamba ata na mabeli, nakoyamba mutu boye oza vraiment Patrick Ngambe. Patrick de la Ngambe presse. Poilu okoka te. Yango naosenga na bato ebele, mais tani ya mabeli asengi bi Leketchou oboka Trésor Chimbalanga asombela o matériel. Nayebi ke Trésor Chimbalanga ntango ayoki boye peut-être Ye atala lobi baka ya bato. ye soki abi akosombela nga susu caméra, susu matériel, naza na mposa kaka laptop marque nyonso ezalaka i5 to i7, ezali eloko moko ya bien oyo vraiment bato bakoyede bakosunga ngai mpo ezala toujours kitoko. Mais otuni nga question ya Wadol. Wadol déjà comme na Europe. Aza mboka. Aza précisément na Europe, précisément kaka na Europe, mais Bobombi ye kaka. Nayesi Karine komona Wadol sikoyo te. Yo ozalaka agité mingi, Wadol kima no mpe Karine. Mpo Karine afi des problèmes. Yo ntango olobi na Karine, bon, Karine mpe ayoki, amoni oh. te. Ngam na géra bango nyonso ti. Ah, ah bon? Oh, ngam na géra ti. Omoni ke Karine, omoni lelo osala boye, Karine lelo chez mokonzi. Problème nyonso ebimaka oyo Karine olataka beurre, yo. Te, na ndenge mabe te, soki na ndenge. Kasi nde mpe bino bolobela, bolobela na ndenge mabe te, mais bato nde tonto. Ezala idée, topesanaka, topesanaka conseil. Karine te, neti napesa te, tokomana, tokomana. Ça veut dire que nasi yo Karine bomana na okomona Wadol te, ata bomona baosona week to bamonana jour wana na Karine. Wadol ana France, ana France, mais bamonana na Karine, mais baboyo osala video. Karine, Karine motema kaka poste e Karine te wa mwa mabe, tika Wadol. Bomoni le 20 tomata na Kinshasa, tomata le 19 na 18 heures, tokoma Toulouse, tokoma aéroport ya Toulouse ba 8 heures. Ba 8 heures tozala na aéroport ya Toulouse wana. Nabengi baserge Nketo, baya talaka délégation euta partout le monde, bachichi, bamadame, madame Atania Mabedi bakoya wana, babeau frère Christian mpe bakoya wana, outa balondres, bato bi bakoya, bakoya wana. Jour wana ezala madega, eza formidable. Nayebi so nakobika na Toulouse fona bama po babi toboyi Charles de Gaulle ya Paris, Charles de Gaulle toboyi, parce que kuna elongoka Charles de Gaulle. Je suis réfugié lokola tosingi belenga babaka, je suis immigré, naboki mama ngunda. Na Grâce Mbizi mpe azozela bino. Yo bandakaki na kota, yokaki susu abunga lala, akufa, abela mungu esila mai. Alelo aloba su te, parce que esika mo ezomona ngai nde mokonzi ya Paris, ngai nde mokonzi ya France. Moto aoti mboka mosusu ayo dirige mboka. Karine, yo vivre ah non, nakina watya bafille ebele mal à l'aise. Bosoki na poto kuna, Grâce akufi ti mpo Karine ata Grâce afingi Karine bida naza na poto, atali ngonga yo te, yo te. Karine aocalcule ba oyo top, Top Congo oyo bato na musique nani, Tony Show oyo wana oyo bafrançais ebele ebele boye na biso, kongo aza biso ya français to Top Tropical, so bilodi biso ocalcule bato ya likolo wana. Grâce, Grâce aza so eloni ndatanga ma ya jaune. Merci beaucoup à vous tous qui nous suivez partout dans le monde entier. Nous sommes la Cerdad International TV. Abonnez-vous massivement. Merci à mon sponsor, le Paul Monte, mon vieux, ma meilleure chemise. Et Paul Monte, mon vieux de tous les jours, de tous les temps. Merci à vous tous qui nous soutenez partout dans le monde entier. Merci à Landeli pour les soutiens. Merci à tous mes fans. Merci à ma maman chérie. Merci à ma grande famille, la famille Kanda Kanda qui me suivait en direct de l'Europe. Merci Nalini Bino Nyonso, Bana poto, bana Angola, bana Kini, tozocontinue kaka na mosala. Babi mosala nde tata na mama leketu. Banouvelle nyonso ya poto ekomela biso awa lokwa internet mpe mondele deya facilita biso tâche. Toza bana, toza mpe bamama, toza mpe na baresponsabilité mosusu, et surtout ke tozala na bafamille. Ngai azala so nalingi nasala likambo oyo, mona atali mpe famille. Je sais pas so ekomi nako mpe ere moko so olingi osala likambo, otali peut-être mama ya bino to papa ya bino. Na ntango nde ezango basuccès boye, ota asu te, na sala eloko moko eblesse bango te, epesa bango mpasi te, parce que mosala ezalaki facile te mpo baaccepte, bandima. Ezalaki ezongi baboyi. Mama abelaka, akpoyi tension, mwana onini na vi na ngai na poto ngo bomisa ngai nini. Mare na mpe muta mutu kaleso na mire ye ma kaleso na mire, omeki atomboki juste te kaka kwa mama Top kaka omeki malala taka babenge bapipe tia bave nsoni leli nsoni masango afwa ye wana boyoka maleli masango afwa petsa bave nsoni petsa bakofi bato ntongo bato babimisa basandra kami, babimisa bajosé, babimisa bato ebele ebele bango wana sandra mali masango afwa. Eza na moto moko atelemi afingi esalo ndeni. Te, ya mesana ya azala da star ava akeba poto biso na lemba ada famille kombo déjà toyeba tona na lemba terminus oya parmi bato oyo tobouja terminus oyo faso oyelemba otuni oluka mpa bamali olinga oluka mali masango afa oluka famille kambi oyebi Kevin pa déjà toya moko toya makasi na lemba wana mpo yo yo meko simboka te, parce que grand mère na mo azalaki na mpe azalaki moto oyebi bacomédien tout batete osalema na lemba chez biso central bamare to bayebi biso da lemba terminus na makambo ezali. Ça veut dire que eloko na kosala te mpo epesa mare na nga choc, choqué, non, parce que alinga na mosala oyo te oyo nasala oyo, mais lelo acomprendre ke mosala nalingi nga mo mpe nakoka yango te na supportant te. Bato baofinga nga, baoloba mabe na nga, makambo nyonso, mais lelo na maîtrise na ngai, naosala mosala na ngai. Mare na ngai te ayoki akisi amati avant na anika apose abisala mosala, mais esango na botosi. Eloko conseil apesa nga ngai, tokoli, mama biso akolisi biso, alakisi biso ndako ya nganga te, alakisi biso koboma motu te, alakisi biso koyina motu te. Zalaka motema malamu na bato, mwa mamu évolue te. Kofinga mosusu eza. Oyo moto akokomisa ba niveau moko boye. Te, bakofinga, je ne pense pas mama oyo aboti mwana kotinda mwana. Nga mpe nafinga te, nga mpe nafinga te. Kasi yo finga te, mais équipe nationale ezofinga. Parlons de l'équipe nationale. Zela, dada, tu vois, équipe nationale ezofinga trop. Je ne sais pas, mpo na image équipe nationale etekama bien, il faut bofinga bamikolo, bofinga baninga na bino, ou bien ndenge nini? Yango nde mosala équipe nationale eyaki koapporter na kati ya internet. C'est neti na équipe nationale, etangela groupe eleki biso na succès na bagroupe efungwama na internet, bagroupe tout oyoki, oyo bamanisa baoyoki boye, banama naoloba oyo bayandeki Chembela bayebi. Je parle de toi et de l'équipe nationale. Babijou Greta bayebi, bagladys Yolo bayebi masolo na oloba oyo. C'est-à-dire que biso na kati ya équipe nationale oyo, toi la seule et le seul babongo groupe. C'est une équipe. C'est une équipe. La seule. La seule, la seule, la seule équipe, le seul te la seule équipe. Oui, ba français ba on va fonder un la seule groupe fondé un fantôme naoki basango quelque part à huis clos. C'est une seule équipe, la seule équipe. C'est une seule équipe oyo ebouger, oyo toleki, oyo tobimisi bato, oyo toleki bajournaliste tout ya internet na makambo na komo tovandisa ti lelo. Toyoke déjà plus de 2 ans yango toévolue e groupe moko te eleki biso ti lelo. Bofandisa bongo mpona bino, il faut kaka bofinga. Tofinga ne, tofingi tata na bino, tofingi mama na bino, tofingi bandeko na yo. Ndenge oloba bongo eza deya kofinga. Hey, injure publique. Oui. Na leta bakokanga yo, yebi ose justifie likambo, otangi baarticle te, dada. Hey, tika mambo wana. Mokonzi azofinga Sylvie Mapata, azofinga Wera, azofinga Fally Ipupa, afingaki lisusu nani? Je suivi nga momu nalandi, babetelinga te. Nga momu nalandi. Oui, eza baémission so tokoti na siko na internet. Soki olobi na émission ya Kelly soki bato na baémission oyo alive ye moko asalaki, aofinga tant que sœur na bino, consœur na bino, momi na yo, ndenge obengaka mami de toi, bokokaka kosolola te, kopesa na conseil. Yango nga na olinga nayeba, mpo équipe nationale efonctionne, il faut kaka bofinga? Karine aza na finga na to buzz oyo équipe nationale emona ya osala eza kaka nsite. Karine na finga moto te, dada international. Karine aza na afinga moto po wana. Boma pasteur wana eza nani? Te, aya bama pasteur baza combien na mokili? Mama to ofinga oyo yaya, zela mama oyo esalema lelo, Karine aosala eza héréditaire, eza eloko tokuta yango na mokili. Wenge Wera na cibi bafingana ya niveau ondima te. Peut-être ezalaki ampleur oyo. Okende poto le 22 mpe ozala kuna. Nga na obete, naoluka Sankara depuis kini so namoni fo na bete. Yo oza makasi, obeta Sankara. Bato bayebi yo oza pédé, obeta Sankara nde nini? Yo pédé, obeta Sankara nde nini? Yo makasi, obeta Sankara, yo ya mwasi. Botuna mekondelasi ape azongaka mobali taka bundana. Biso na biso bafit nde tofandi ate bango na bango bafi basolola ndenge bango bafi. Wana moto olobi. Te, nde bato balobanga na yebi. Mais yebi ke déjà nde oza bamisu no, déjà otala yango, ozofina, okomi excité, ta nde ozokoka te mpo na ye. Bamwasi akomi excité so apembe na ngai makolo na ye. Etsaini. Ezokangama position déjà namona. Mwasi afanda boye. Ye mwa déjà eza bongo. Omoi soki na likambo oyo nayebi biso, dada, biso na kati ya équipe nationale, Karine afingi moto te. Tomona baguerre ya basankara, baofinga Sankara, afingi bapapa, basele yo, bamama ya bahéritier, bafere kotoloba nini, afingi biloko ebele, afingi biloko ebele vraiment na kati ya internet oyo biso toyebi. Soki ya Karine botielaka motu ere lelo, nani oyo obengaki ne Manike afinga général Defao, est ce que bato balobaka? Torépliquer, topesaka baparamètre mpo ya Karine nde esale pour, parce que Karine aza na kombo, Karine aza na succès, Karine aza na makambo. Yango meke mokili ezwi esundoleli ye, mokili ezotalela kaka Karine. Amwasa liboso afinga bamusicien te, afingi mpe te. Ozoloba kofinga, fo moto ofinga moto injure na nkombo na ye. Mama Sylvie Mapata mpe, tant que mama moboti, acomprendre na ye, abika Nzambe, justice ya Nzambe bino mawa, boyeba te oyo bosala, ocomprendre ke eza nango. Justice ya Nzambe esa na motu nyonso oyo asali makambo mabe na mokili. Eya kaka na biso te, kaka eza ka ya bato nyonso, parce que dada, oza mabe moko oyo osala mpe oshoka motu ti lelo, motu ayokelaka motema pasi. Eyaka te olakisa ngo na YouTube te, tu vois. Bato ti lelo tosala eza bamise ezo bakomisi biso baniveau oyo ti tokóma baboye, eza bamise na biso. Oui, tokóma yango sikoyo, parce que bande tosala bamise ezo bakomisi baniveau oyo. Bato nini bango nyonso okoma moto te. Ndeti équipe nationale trop wata équipe nationale. Kende botya biso, boplaça biso, parce que bino moko nde bose plaça. Bino boplaça biso, parce que wata pa vie na biso. Aza vie na biso. Wata pa aza moto. Problème ntango ebimaka, wata aloba nini? Oh. Aza motu moko apesa biso baconseil. Seke boyoka te, soki bopesa bino baconseil, seke boyoka te. Dada, nga nakoya pa Fabrice sikoyo, mais Commodore chat songisongi e bato héritier fi mwa azanga etobe emonana te. Commodore ndena. Sozi ya nani, mwa mosala Karine. Nayebi ete Commodore ndena, Patrick Ngambe, Commodore ndena. Wa remplacer Karine ya déjà. Fi wana otangi ko mwana Commodore, fi ya libabe, fi azwaka te libumu ekanga etobo ye wana. Sikoyo ye fi na mosusu omonake oya bafa e bango baye a tokende tokenda répétition moko boye, ngai natani ya mabedi, répétition ya Tatana Cruise, soki Tatana Cruise toyana, babeta biso 30 na 12 te, bake na biso na 30, batrike biso. Mais bango, ye mofa abengaka tani na telefone, viens, mais ekomi na biso, batrike biso. Sikoyo ere balinga baproche bino, bino bolinga bato te, tosali tokufa, tolinga ketika moto yango alinga biso ti. Mais namona loko ozala mpe fan na Fabregas trop, olinga. Nalingaka ye nde trop, il aza cedi moko boye, bato baza nene. Limbisa o te, Fali déjà alobaki to bomoto ya sika, Fabregas asenga pardon. Fabregas naza. Nalandai Fali dimanche, alobi bavie na ye nani, Fabregas, Robino Mundibu, abengi bango nyonso, osakisa bango toko babeta featuring moko na Fali. Eza kaka mpe ka bomoto ya sika lokwa mpe toa na décembre, otali mpe ka année 2018 nde tobandaki, ozwi problème, ofingi trop, yo ofinga na yo moko mosama système aliboka banini, tokomi mpe lelo kosolola. Est-ce da musicien banda yo yeba carrière na ngai nga finga bo Fabrice na première Fabrice, ba Patrick Mulele bayeba ndefu synthétique etolomono na 5 kilo, Patrick Mulele synthétique, bamiyebi nde baza na ono koyeba yango te, toloba yango na ndenge alangila par rapport à papa. Tu vois, nga na problème ya musicien te. Ata faye mwa ayebi ke bajeune na balingaka nga trop, ata faye mwa alingaka nga makasi. I ce gars là il est trop mignon, il fait son travail bien. Yani ke entourage nde ezoboma, nde bakotiaki songisongi. C'est ça. Batika bilobaloba, batika ba n'importe quoi. Fabregas tozolinga tosala la promotion. Combien de filles Fabregas aza pembeni ti lelo basalaka mosala mo ya malonga te? Boki Angola, bokozwa bazemi na baangola. Ah bon? Boyolongola bazemi na bahôpital ya bacoin. Ah bon? Boki okangama na bamboka mosusu, bokangami, bozoyeba fonctionnement te. Ah bon? Yaya. Ezali nde bongo. Oh, merci beaucoup. Eya koloba trop eza te. Ngai ngai nayeba kaka sikoyo apport na bino epa bamusicien eza ni biso bachroniqueur toyebaki ke bamusique etambola nzela moko na presse. Sikoyo lelo ekóma baproblème na baproblème. Ntango ozolobaki bamusicien nde bakomisi biso lelo nde toza, mpo na yo eza avancement ya mosala ya bajournaliste, avancement ya musique, to eza tozoboma mosala yango? Moni lelo bakoma comparer biso na bapisco, bazoleka biso, banigérien boleka bamusicien na biso, c'est parce que biso tokota trop na babêtise ke ole moto asala mosala. Ocomprendre eloko olobi, bapisco baoleka biso, baoleka mpe bamusicien na biso, musicien mpe bakomi na bango te. Biso tokokoma ndeni, tokokoma pe te, tolinga tokoma nde bajournaliste biso ya poto. Non, nde biso toza bajournaliste te, biso toa ni chroniqueur ni journaliste, toa bastar te, biso toa bastar, biso toza bastar, toningisaka moki. So tosali likambo, bato baolala te. Nga na nga chroniqueur te, journaliste te, mais so na se micro, peut-être na oleka na yo moto aya moto ya mayele, parce que baverse lo bashaka baanalyse, basangi na balendele lani so atelo gilie yo okoka atie bretele mopasi okela nani mombaya yoka moka te, chemise adoré, oyoki jazz kuna, alati slim, etolomo ebimbi kaka boye, mai kuna kaka boye, babulali bango bato ya mayele, basavant nzoka bato mayele mpe biso lelo tozali. Nga so na beti analyse, likambo eza na oloba, mais yo olala te, omoi kotalema koningisa mokili, mboka elala te. Boza bastar, elinga oloba nini? Tosimbi internet. Dans so osimbi internet nde boza bastar. Mwa teke likambo na biso, so tosali likambo eningisaka mokili, sinisa voyage, aomonana te, bato baoluka ye kaka, aza mpe aza, sadiki aza star, afili oka akenda boye, eningisa mokili. Lelo bafilms bango osala démarche ya voyage. Babaki yo Karine okota poto te, akoti. Tala sikoyo kanda kanda noki Toni Koko azongi Kini. Toni Koko namoni nakutana no na Shaba, luka luka. Voilà, merci beaucoup. Na Shaba luka solution na message mwasi ya mame Miline. Mame Miline nde nani? Fi ya lesbienne, akoyema na bijou na Bandal. Mame Miline nde nani? Fi mwa salite boye, aza na presse, fi mwa salite ya solo, atanga ma ya jaune. Yo mame Emili, na na dossier na yo, nayebi so kanga monoko na yo lokola libanki, keba na okato masasi na okato ba mapa bazèbre, on fait ça, les zèbres, les ailes na okato bazele, bazele na okata yo osila. So oza azala camarade nani ya lendele. Mama Emilie yango. Mama Emilie namona batambola balendele, ba Ivy Pan, bato moko batambola tambola tambola yo fio ya salite. Yango namona pe Patrick Ngambe pembeni wana. Nyama na yo nanu nayebisi yo. Ye moto alobaki tufi na yo. Ya Miriam Mokonzi aza yaya Karine Mokonzi te. To accepte sikoyo ye banda ala ya na bango aza Allemagne ndumba monene lonko agratano egratana so elembi egratana gratana ezalaka kaka eh parce que ogratana so bagratana bakalinga wana ezala non elongi non mabe forme tshaka so soki ewumeli soki bato baolia te nde ya na aza abaleki nga nayebi mama Emily te yo pesa ye kamera aza elongi mabe eloko ya mbodi wa classe te nga bafi na tambo na bango na mokili yo opusana te nga na banda milie avant nakoma star ya internet nga Leketchou mamu nano bato baotanga bayebi wana garçon mona boujaka na sona na bato ebele oni boyoka le bobanga le bobwaka nga aza na mwa mwa moke na mata talon kala nga nakendaka naketi na mati vertige nalingi vi alinda kute nga kaka wana kaka kolanda tilo mpe nakomi star ya internet nakomosala makambo na nga. Emily banda nayeba yo isanga bacamarade oyo banani akende osala nga natanga na ifasiki natanga na grande sœur nani na copine na nga oyo Barbara Nzibi iborabi eh natanga na tela fio retire tes mots, retire, je suis pas ton ami, je suis pas ta copine bali ndeni otanga na ngai poni ko classer nga basse classe mais nga na moi classe na bino ayesanga fini ya tambo wana ya mile oyo abuja na mokili ya Congo oyo parce que na ntango wana bafille ya dégâts misu bakufi baza sa mabele misu baevolution baza na bapoto baza badanzi ye azala wapi ye akota libala emo alala pa mati mati adevierge ye asili kozala pa mati aye su avandi na ndako zuwa nde osala mpo yo kozali mwasi ya mati te ngai mani na ken ah, na ken une fois ken piana ken piana ana azala na kwiti oh, ken aza excité oh, oh. Na prince te maza nde na solo ezala solo oh, ok na solo nzoto maziso omoni kaka yo mo désespère parce que na meka te me andi bagulanga te bato miki omonaka okufa ozotika bato okangami okangami kaka mais c'est on est en mise à la galerie hein. Nandima te. Ça veut dire que ya rien à dire. Voilà, mais Trésor Chimbalanga talaka na ngai osimbeli nga mbeli to nini wana na maboko na ngai nyonso esimbi Trésor Chimbalanga. Eh dada ke baso omoni garçon wana okomi excité Trésor Chimbalanga. Otiaka bolia. Il faut dire frites ndenge fier. Merci beaucoup, nous sommes déjà presque à la fin de notre émission. Merci à vous tous qui nous avez suivis partout dans le monde entier. Oui, que ça, ça m'a la télé. Mais yo peut-être héréditaire, hein. Il y a maman qui dit voilà, eh, baswahili passe. Lola babilo bofozwaka mama alobaka o kosala mobali sala mobali bien biso batoto ya Kisangani, bato ya Kisangani tunapendaka bwana unakuya huko afanya unakanga bwana yako unatoka yango yo mobali olinga nasi ata keyakei azonga mpo biloko top asalaka. Merci beaucoup. Abenge me ya tout jeune a génération tout tout jeune génération ye nyonso aleki. Pesa message. Message eza kaka dada na sepeli na yo oza kitoko okokanga te moni okoverse okoyeba faible na mbetu mawa. Makambo nini obatana te? Dada osikasika tina mama mi azalaka misu gwa yango boti mona boti motema te mama aza top sozonaki sikiti te kopusa pembe na top te. Aza bongo nga monango te. Ona ozoseka sema nasekaka boye te to bazalaka na attitude soki oye obango approche ozobanga me bisekaseka boye yango la âme est chère. Merci na yo Dada International, merci na bafan tout bolinga Kevin Epana. Naza na machine te, machine na caméra, caméra mpe eza te na micro nyonso batina na bango kaka. Je pense vendredi na opesa compte bancaire na ngai batina nga ta 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar. Bafani to balinga nga baede ngai nasenga na ngai lisungi naza nango te. Naza nga pauvre garçon naluka vi nanga na ndenge na ngai naza chaîne na ngai emata likolo etombama zakaka azalaka ke bapoto makambo nyonso masenga kaka po alingaka facile batiela kaka ba 1 dollar yango mpe toza foto batiela biso kaka bana poto nyonso compte bancaire na ngai na opesa. Vendredi oyo obo transfert nga ba 1 dollar te partout, ata pa na affiche na tia to batini na ba compte esala nga bien, batini nga 1 dollar 1 esala nga bien. Merci na yo bien, Trésor Chimbalanga, inalingi mingi mikolo Trésor Chimbalanga Kabongo Kasongo. Il est mignon, il est fantastique, c'est Gala Kabongo, le grand Djogo. Je l'aime trop, son molin, mais il est marié, il est occupé. Le film me demande: il est qui? On peut le voir où, ces gars-là? Non, il n'est pas hypocrite, il n'est pas songi songi. Il s'appelle Djogo Kabongo Kasongo, le mignon garçon. Ah, lève comme pas comme les autres. Il parle pas trop. Il bloque, bloque pas les gens. Kabongo Kasongo. Voilà. Oui, mon cher, mais pas si ça vient en opération. Ah. Charge, chirurgie plastique. Mais ye mpe eleka na i en direct, oya ti oloba mapape banende nazokola kaka yango mozofilme ezofilme face, nazoteka yango mpe. Garçon oza na poso vimba. Voilà, c'était là le Ketchup Panda. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Merci beaucoup. Na bino nyonso botali biso partout dans le monde entier. Bopesi biso temps na bino vraiment. Et ça la bien tant toza a to sur la toyebi keza na bato ebele quoi ba Charlie Malula Double Dior. Oh, ma copine Malula, na jours. Charlie Malula, Charlie Malula. Charlie Malula, la suki wana Charlie Malula. Na basate eh. Charlie Malula. Na ebele ngo bato. Na tika eh. Tika. Na bosani nde pe te ba combien zo tu ya mboka na bwaki bango Hans Luzolo, mon vieux Sida Bilele, José de Londres. Mikwa bien sale ba français vie. Eh français qui noyeba te po eza bien esalaka wana vie nanga vraiment wana ayesanga yo wana chance nga za papa na wana ah osalaka vraiment. Voilà, merci à Charlie Malula du Dior, Madame Bongaya Fiotingoma, merci à Sijon Dongala pour les images derrière la caméra, merci à Patrick Ngambe, Tania Mabedi. Toza pe na bosani nani Francis, bato wana mposa neige. Français okoma lobi. Te te, bisika outi tolingi, omoni biso toza na mposa neige yango bisika metro okoti metro te a Francis Matadi tokoki ya totika. Obanga malili. Malili. Merci beaucoup. Opération kesu na malili oh yaya. Voilà, merci na Junior Lubiku, mon associé. Merci beaucoup. Merci à Patrick Ngambe. Merci à Pamphile. Mampouya. Pamphile Mampouya. Ah.